Ozomona, ya Edi, ntango aza na bomoi, il faut bayeba grandeur na ye. Eza ke so akufi, bato baoyaka ko a moto matanga Edingwe nde ezalaki somo. Mpo na kati ya Matete na bino mpe bazefia na bazefi bazali, badokisi lokola mama, bazali bafuluta, bafisi fisi moto nanga fisi mwana mboloko. Bango nyonso Wazekwa mpe aza sportif, eh. Na président Karmapa, président Wazekwa, baza basportif na marai marai ya mare Linda na Suisse kuna ya mboka ba José Basaki. Ozomona, donc bango nyonso te nde bazali wana. Faut président na biso toyeba ke Edingwe na kati ya Matete mpo na biso ya monument. Mais ce que monument tolinga vivre yango sikoyo tant que aza na bomoi. Nde apesa mpe ntango, so apesi ntango ta ovivre yango ndenge. Ye Edi apesi ntango, bato boni oyo babima lelo oyokaka te nazalaki élève Edingwe, nayaki élève Edingwe. Ye Edi apesi ntango, donc ye Edi pesa ntango, asa apesi ntango sikoyo nde ya Edi fa sepela mpo aza en vie. Mais est ce que Mabeya, est ce que ye Edingwe mpe apesaka ntango vraiment na kati ya Londres mpe obie na bato oyo azovanda na bango na Matete kuna? Apesaka temps mingi mpo bajournaliste ebele bayaka epai na ye. Apesaka bango mpe ntango. Mpo tomona ye dernièrement mpe azosala baémission. Azosala baémission. Ntango toujours. Ntango toujours, eza pesa ntango. Bazotuna ye baquestion, azozongisela bango bien bien, hein? Mais tala yo moko nanu, un catcheur oyo alata mpenza. Fallait se retrouver. Azozwa te, ozomona, bazozwa ye te, bazopesa ye, bazopesa bastar na ye te, ozomona. Ntango aza na bomoi, ndenge alobaki ye moko, alobi il faut alia, amela, atambola bien, azala voiture ya kitoko. Bato ebele bagangaka ya Edi akufi. Biso na ye kutu orke azali biso na Charlotte obi tokongola mbongo po biso tokondaki na ndako mpona ya Edi. Tonga totinda, tonga tolobi basérie wana mpe tonga tosala yango. Mais orke akufaki te. Tosangisa nyonso tu, mais Edi akufi te. Ya Edingwe a moto moko azomérite na honneur. Biso lelo toza bana Matete, toza na kati ya Londres, tosepeli nga na Mabe ya mama ya Demoe, mama ya Biju, tosepeli mpo toloba ya Edi. Toza kohonorer Edingwe aza en vie, mais bino boza na makoki bohonorer Edingwe na biso, moto na ngenge. Bohonorer ntango aza en vie, alia bien, asepela bien, asali makambo ebele ya bien. Wana Bijou, mwana biso Bijou, Bijou ye wana azokota, mwasi kitoko Bijou mpe apesa. Par exemple neti ya Edingwe moto na ngenge, par rapport ya bamusicien mosusu na kati ya Matete kuna, mais est ce que eloko lokwa apesa ntango edérangeaka te neti bato baza bamusicien na kati ya Matete ke bamona ngo lokwa zuwa moko boke président Ibrahim ndeni moto lokwa waza babuda yango te? Bakoki kobuda yango te mpo balingaka miziki, mpo Matete ezali miziki. Mpe ya mwana na bango. Ya mwana na bango esu ya Matete lisusu. Ezali te ke moto akoki kosala zuwa, moto akoki kosala zuwa mpona yo. Mama kabo nalinga yango te. Azali te, ozomona, ezali te ke moto akoki kobouder pesa ntango, akoki kobouder pesa ntango te, mpo Matete eza miziki, Matete ezali sportif, Matete ezali. Matete wana bacachet nyonso. Bacachet nyonso, cachet nyonso eza na kati ya Matete, mpo ndenge na kokoma nakomela Karnapa, ozomona asali miziki moko ya kitoko, esimbi, evandi mpenza. Alobi Karnapa ko. Komema ata bawaze bape evandi, bamara nyonso. Ozomona miziki ya kitoko. Président Wazekwa na biso azalaka mwana ya Matete. Karmapa, ntango ayembaka nga Charlotte Pigeon, esalaka nga bilengi. Donc président Wazekwa, ndenge azali bo, toza famille, biso nyonso tu toza na Londres, ah, toza bana Matete, faut tobetela bino to. Kotaka Mabe ya kutu, Mabe alobi soki ake akekoma pa Karmapa, c'est-à-dire akosola na ye vraiment. Ya Bintu, bengelanga Charlotte Pigeon, référence na yo eza ngai ye. Na nzembo ya Mande. Sango nayoki yoki na mosika, tongai ngai partout, sapo na pimeno natindela yo e na anniversaire na yo, pesa cadeau e bengelanga Charlotte Pigeon e référence na yo eza président Ibrahim Nzambe atu président Ibrahim de moi.